Www congo ya sika com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti. Botalaka na minute oyo Congo ya sika maxa sika eleki na 24. Www point congo ya sika point com tolanda. Masolo ya mikolo babi ne zappe pas, ne zappe pas, bozala wana. Congo ya sika ndenge tolobaka na langila bakitisela soki e commando de bord ya Mike Kalambayi bakoki kolemba échangeur ya ngolo veut dire meme na ndako soki bakiti ekomi ya kala bako changer bachacho ya sika te nda. Kosilisa ngai nzoto lorene mbuka boni okomi osala ngambo ye bolingo na ye ekomi omema nga mpe na liwa oko bolingo na yo ekomi okumba nga mpe na kilawe natuni yo wawawawoma epai ya nana cibangu bambasa na yo oza te natuni yo epai ya suzi yo kito Jimmy Malenga Lorene Mbuka esina mpo na yo na première classe ya bamuri Claude Mosai soki événement. bolingo ezalaki mpo na mbongo mama bele barishe babalaka ata bapauvreté esina mpo na yo mobebe Blanchard Maswa. esina kaka yo eme na ngai Marie-Claire Shango Mireille Tambu bobondela ye azonga ngai awa basouffrance bobondela ye azonga ngai awa basusi tala ndenge nakomi Wilfried Bopili, Olga Maria, Benoît Lopangue, Anna Maitidi, Wapi Fidelis Sala. Soto yo ba désormais na ntango etumba komotambola lobaloba na nzela neti moto azwi liboma susi na ngai ozongelanga Lorraine Mbuka je saurais pas vivre sans toi oh mon amour zongelanga mon amour nazokoka te Lorraine Mbuka kitoko na yo vraiment eleki Susi Okito la plus belle. Très chers téléspectateurs, bonsoir. Hein, quand on est na bino 007 Allo Finlande. Allo Finlande lelo toza na kati ya Paris. Hein, ndeka na yebisaka bino bobeti trois w point congo ya sika point net. Hein, ya Maurice Premier le boss. Yebisaka bino na ba site boss a moko. Maurice Premier. Hein, quand na yebisaka bino lisusu, hein, bozwaka pe na temps na bino, hein, ya ko, ya kolekisa ba biloko na bino na label mboka mboka Richard Poiti na Finlande. Mais na yebisaka bino na masolo ya ba site bossaka moko Maurice Premier obeti kaka w w point congo ya sika point net système à world. Mona na minute oyo toza na Paris, ici c'est Paris 007 aza mais sikoyo masolo ya ndenge nini? Masolo eza grave. Nalongola nano lunette mpo na respect na bino ba téléspectateurs nyonso boolanda nga na moment oyo, hein? 007 bomesana mpenza na 007 boyebi kaka masolo yango nde ezalaka. Mais na kati ya Paris awa toza na masolo ya ba installation ya ba confirmation. Maurice Premier mpenza tie ba moyen ya G tolongwa mpenza ba Scandinavie, hein? Quand on est Scandinavie c'est Helsinki. Tolongwa ba Scandinavie tokoma ti ba kote oyo mpo na confirmation ya masolo, hein? Restez vraiment scotché très, très, très chers téléspectateurs, hein? Nde nayebisaka bino ya bino molobeli mpo na kopesa bino ba information, hein? Information politique, ba témoignage bolandi, hein? Tobeta kaka, to naviguer kaka na world système ya world de bikolo, c'est du lourd, hein? Mais awa sikoyo masolo eza nini? Masolo eza confirmation ya ba présentatrice na biso. Bo découvrir bango kala mingi te, mais nafandisaka bato na nga nde ezalaka Mami Fonzo Central Énergie. Boyebi mpo ya nini énergie, boyebi mpo ya nini centrale katikati Fonzo. Pere Niemwe, hein, Pere Niemwe mokonzi ya Porvo Bandal c'est Paris selon yo. Hein? Bandal c'est Paris. Tobosani te na ba Suède wana David Democrano, David Democrano tobosani te eh, Dali Nyama, hmm? ya biso donc koto oyo azalaka toujours. Hein? Tobosani te pe na ba Tampere na ba Finlande, hein? Tobosani te pe Sylvain Mubesh, hmm? GT. Mais comme to naviguer toujours na world toke na Hollande, Jaël la hollandaise, hmm? Na la perle noire brio, hein? Mais nabosani lisusu te hein, Polos Lubaki alobi napesa mbote na ba petite afela fela ba petite afela fela quand je parle je dis ba petite afela fela je vois Irisha Sadiki Karisha Sadiki Jansia hein, la chocolate hein, et puis na mosika lisusu Armani Mag Armani Magloire hein, ya yo yango wana hein, Richard Poiti na Fela Nkande tolobaka mais mpo na kosukisa excellence de la bombe atomique Diva Nombe c'est 007 qui parle mais sans plus tarder naoyamba hein, ba présentatrice na biso na kati ya Paris oyo bazo confirmer masolo non namona nanga ba présentatrice mais il faut bokoka makambo oyo mpona makambo eza jete mais avant naleka nanu kopresente bango parce que ya masolo ya world hein, toyei na makambo ya sika kongo ya sika na makambo ya sika naobengani ye moko le boss Parce que qui a dit que 007 akutana na les boss Maurice Premier te na Paris? Qui a dit ça? Nayebisa bino lelo na Paris, lobi na Afrique. Là tobeta Afrique tozozonga, atie toujours paquet en jeu, tobeta États-Unis pona biso to navigaka na world. Oyo nyonso aotya tembe na world, ao comprendre que world eza nini. Mais sans plus tarder, j'appelle Maurice Premier les boss. Hmm, à sentir Maurice Premier les boss. Hmm, Maurice Premier les boss. Ah, noko. Ah, moto makasi. GT. Ah, capitaine, il a tapé. nalati yango donc je kutu te lata pete toleka donc maurice premier le boss toa na kati ya paris awa mm. hein, confirmation kaka nde oconfirme na world oconfirme na hollande hein, émissaire mécène tolobaka toujours abetaki masolo ya hollande kaka nde nayesa bino système ya world tobanda koperce nakendaki na hollande na confirme yeyo bosango yeyo siko ye moko apesela siko paris masolo nini toa nango na kati ya paris awa ici c'est paris olobi nini euh, merci euh, cher euh, fatou mbombo acteur euh, ya film akufaka te action na baaction euh, d'abord euh, je me permets à dire merci na bana nyonso ya paris oyo bayambi congo ya sika maboko polele merci na bino avec respect nde bomoni ngai à votre humble serviteur Maurice Premier le boss je suis venu avec euh, administrateur euh, ya Congo ya sika en même temps journaliste mpona koconfirme baoyo bakosala ba vraie valeur ya bacongolaise bolelaki bolelaki bomoni ba insanité na kati ya presse bomoni ba mitakalisation ya bajournaliste na kati ya presse voilà congo ya sika eye kozongisa la belle image tolobi to soigner image ya congo congo n'est pas ça congo est bel pays beau pays une belle nation mboka oyo nasepelaka nango nasepelaka nango nalalaka nakanisaka yango basi wana batanga bazali bafille wana lopoto evanda anglais kichinois meme ezali bazali bokoyeba bango lelo oza politicien oza homme d'état kokutana na femme d'état ah ml ml lorraine femme d'état bokokutana na ye image nde bojuge maloba bojuge mais bolanda nanu te parce que masolo kuna bakanga mais ayeli bino kaka mayele mwasi oyo akopesa idéologie bongo mwana suka cri d'amour kristalova ah, cri d'amour bongo bokomona ye facile agare ekozala masolo bongo sikoyo surprise koloba te surprise na koloba te surprise na koloba te wana mm. eza masolo ya world eh. akoconfirme bino kaka awa mm. surprise oyo komona ke la trinité dans un femme d'état facile à garer kristalova na point d'interrogation oyo mokili koningana ekokamwa bokomona kaka na image point d'interrogation bakozala 3 et puis ye moko le grand réalisateur bivens bienvenu akosimba bastratégie ya manzaka na image ya kitoko nde bokosepela parce que toye na une image belle ya congo échange fini mutakalisation ya bajournaliste ya bana basi sikoyo tozozongisa bino ndenge masolo ezalaka. Mais, mais boss Maurice Premier, avant toleka koprésente, toleke na moko moko, tobanda na ye moko, ML mutuka munene, femme d'état, veut dire ba mutuka munene ya franchement, hein, téléspectateur bolanda ye pena na émission na ye, eh, bino bana Paris nyonso boyebi ye, lera okota a boyebi ye po na loba mutuka munene, boyebi pourquoi na loba mutuka munene, lera na sa no système a world na naviguer no na chinois ni hao yo baby ni hao, ah wana omoni chinois to naviguer na anglais. Mwa mokie tolobaka kichinois, chinois wakala nai ni shoshemo chega tosha che the world chega tosha che bangiyo kolai ni soshemo wana nayebisaka bino masolo ya world. What you say, man? Come on, listen, this is Congo ya sika, ki chinois, ki finlandais. Are you get it? Mwana na naviguer na anglais là, na yambaki ba brackets, boyokaki, mais na finlandais, hein, moi kaikele. Moi kaikele, mais na boyo ko continuer yebi kaka masolo. Ah, na ki norvégien, na ki norvégien. Ah, Norge, d'État Norge, vi er i Paris. Ja, vi snakker norsk. Norsk er bra. Ja, vi kommer her, og vi snakker om integration. Jeg er Maurice Premier. Jeg kommer jobber med den mannen, na stor mann. Portugais. Como está chez? Ozomona ke to naviguer pe na Masolo ya world. World. Donc nayebisaka bino world. Mais sans plus tarder, maintenant, on appelle ML, femme d'État, Mutuka Munene, primo. Voici ML. Ya! Ah! Sentir. Femme d'État, femme d'État, femme d'État. Na France 4, hein? Eh, masolo kozala nde boye. 4 na France, oyebi ke ici c'est Paris. Hein? Ici c'est Paris, bomoni ye, boyebi ye. Eh, maman napesi yo pena yango oyo Maurice Premier a permettre to confirmer ya yo yango wana. Totiki yo liboso topresente yo vraiment, lobela biso oza nani, eloko nini oyo kosala na Kongo ya sika, eloko nini okoyela biso na kati ya Kongo ya sika, po ete mokili mobimba, Europe, Amérique, Asie balandaka biso, Australie balandaka biso, bayeba ke Kongo ya sika, makambo ya sika, mutu ya sika, fini mutakalisation ya bana basi. Toleka, totikeli yo podium. Merci. Bonsoir. Bonjour, bonsoir. Je me présente, Lorraine ML, femme d'État. Mutuka munene, grand car, bino mo boyebi, bomonaka. Donc toye awa mpona mambo ya sika. Émission ya sika nde nalakaki bino, nayebisaki bino ke makambo ekochange, concept ya sika. Donc émission ndenge eza micro de ML, la force du Congo. La force du Congo eza yo, ngai, masolo, partage tokosala, yango esala force ya Congo. Toza na site oyo bino nyonso boyebi ya Congo ya sika www.net ya Maurice Le Boss. Eza basé na Finlande, eza site ya makasi, eza site kitoko. Boyebi mpe 007 aza concert na nga, tobanda kosala na ye. Donc eza concept ya sika, nakolobela politique, nakolobela culturel, nakolobela fait divers, nakolobela nyonso oyo basujet nyonso bokozala nango, bosuggere nga, tokodébattre yango mpona Congo. En tout cas nasepeli mingi tozala awa ya masolo ya sika. Bolandaka nga na émission na nga, bino nyonso boyebi nga, nakotanga moko moko te, ya longue histoire, mais bolanda nga, ezala kitoko, tosolola kitoko, masolo kitoko. Je vous embrasse tous, merci. Oyo eza Congo ya sika, masolo ya sika mpo tolobela mboka na biso. Oyo azali vraiment intéressé, balobela entreprise na ye, aza homme politique, alingi asola makambo ya Congo, artiste, pasteur, aza na mposa aleka asolola, aloba likambo na ye, asala promotion ya likambo na ye, aleka na Congo ya sika ya Le Boss Maurice. Eza basé na Scandinavie. Donc soki olingi ocontacte biso, contacte biso na émission na nga micro de ML, la force du Congo. Tolobela yango, tolobela yango, mokili eyeba toza na kati ya Paris. Paris, c'est la ville du monde, c'est la ville des lumières, mutu nyonso ayebi Paris. Bosentir, hein, ML femme d'état, motuka monene, apeseli bino, bosentir bino moko. Franchement nayebisa bino, bana ya Paris, neti kaka towana, ici c'est Paris. hein? Yeyo ML femme d'état mutuka munene nde kaka epeseli bino ke yo oza na, na, na masolo na yo toloba ba politicien ba homme d'affaires bino nyonso hein? Bo numero ezoleka na se wana ya ye moko ML bozwi kaka obengi ocontacte ye na Paris c'est elle toboyi masolo o oh, motu moko abetaki soki ndeye nini masolo ya lourd yeyo ozo comprendre masolo ya lourd yeyo kaka ndenge apeseli bino numero ezoleka wana hein ye moko en tout cas mama na ngai na sentir mpena ke Paris est tombé ici c'est Paris kaka nde naloba olobi nini mpona batelespectateur parce que biso na Congo ya sika tozalaka d'abord na respect ya baoyo nyonso baza na nsima baordinateur na bango bazolanda biso mhm. olobi nini mpona masolo ya Paris sikoyo masolo ya Paris bino mo boyebi ml grand car motuka monene donc masolo eza kokangama na minute oyo bino nyonso bainternaute boza na nsima ya ba pc na bino ya batelefone na bino en tout cas bino nakoloba mingi te boyebi grand car femme d'état do bocontacte nga masolo ya sika concept ya sika on va parler de tout de la politique des faits divers culturels tout tokolobela yango donc sans langue de bois oyebi kaka ndenge oyebi ke ba grand politicien nyonso ba homme d'affaires nyonso balingaka baleka na na baleka na, na ba réseaux sociaux mm -hmm. mais bamonaka mutu oyo akopesa bango valeur wana te mais sikoyo yo mama na biso tosentir mpena ke non opesa bango valeur wana comme tolobaki na Congo ya sika makambo ya sika yo sikoyo oye na makambo ya sika na valeur nyonso wana bomoni ye moko une, très, une grande dame hein, femme d'état bino bato boezitaka koleka na basite mpo na babassesse mosusu mais ye oyo kaka nde toyebisaka bino Maurice Premier le boss abeti masolo ya sika na kati ya Congo ya sika yo olobi nini mpo na bapoliticien nyonso na mpo na biso na Congo ya sika topesi yo sikoyo totindiki yo kota ba homme d'affaires bapoliticien yo kee kote kuna mpo na bazalaka na besoin koleka mais bayokaka mwa kilo parce que bassesse ekoti na bas réseaux sociaux makati yo sikoyo olobi nini mpo na masolo wana bazala rassure oyo eza femme d'état mwasi ya valeur na opesa bango kilo oyo vraiment bango bazozela donc émission na bango ekozala vraiment concept moko evanda ya respect na bango nyonso moto moko ta hésite boya bocontacte nga tokovanda tokosolola kitoko tokolobela mpo na mboka na biso déjà émission ela koloba la force du Congo la force du Congo c'est qui c'est toi c'est lui c'est moi esalaka Congo eza likolo Congo eza makasi tokopesa bango valeur wana oyo vraiment bango babungisa oyo bazoluka ekozala parce que ml aza mwasi ya valeur ml bino moko bomoni respect ali na biso nyonso merci, merci. mais mpo na koconclure mama na biso hein, nalingi sikoyo na invité mpo na toclore hein, na, comme tokomi kochite déjà mpo na toclôturer eh, présentation na yo hein, na casting na yo tobenga sikoyo ye moko kolo masolo yango na site yango www congo ya sika net Maurice Premier le boss na sentir Maurice Premier le boss tala kaka masolo ye nango na Congo ya sika c'est du lourd hein, ça c'est du lourd c'est du lourd nde tolobaka hein? bafani ya erreur mo ya grave bafani ya erreur mo ya grave mo ya grave femme d'état oui ah femme d'état bino oyo boboya mutakalisation ya bajournaliste voici je vous présente aujourd'hui le 5 juillet ici c'est Paris à Paris elle s'appelle Lorraine ML na micro na ye nde bokoya yo politicien yo pasteur yo mutu oyo kende sango mutu oza na ba message mpo na kopesa mpo na Congo yoka émission yango émission komona yango nini la force du Congo la force du Congo et la force du Congo mutu ezali bokozwa ya kitoko numero kaka yango wana bureau ezosalema awa réponse merci mpo na casting oyo to remercier 007 ye aza capitaine de l'équipe je te remercie pour avoir accepté et choisi Congo ya sika comme site par rapport au nom ya sika makanisi ya sika bato ya sika merci depuis aujourd'hui vous êtes confirmé journaliste na kati ya Congo ya sika sentiment no nini sentiment na nga eza naza ravi eza partagé nalobi merci eza tokomarche ensemble tokodefendre ensemble eza site na biso je fais partie ya ndako naza mona kati ya palais na minute oyo donc masolo eza kitoko je te remercie je t'appelle merci. merci beaucoup masolo nde tolobaka kaka partie oyo casting oyo esimbi avimba na yo pasukadi. Www point congo ya sika point com. Donc masolo eza oyinda mulela koti.